Nga nde soki omeki kaka nde kotouche kote le roi de la forêt wana pena. Na ba touche na bango maison mère mais. Bako touche bango maison mère makambo sana bien. Ah eza makambo kolanda te. Ah bon? Mais soki olobi kaka wer. Tout esi akufa na ye. Bozokomisa bokomisa lokola star kotangaka tangaka kombo na ye na ba émission. Ah? Yokamisa ngai mama. Yo fallait C'est le scram. Mais c'est le scram aza youtubeur lokola yo. Asala ba émission na ye bafuti ye mwa 20 euros na ye aleki asala émission na ye normal. Ah! Oh. Moto azo déclarer ba droit na ye mais toza toza pe toza pe gentil quand même. C'est gentil kasi ba droit yango ba droit yango abeta yango na ndako mama na bango kasi. Oh. Kasi tina ba droit yango oyo azo senga abeta yango na lopango na bango. Parce qu'à tout moment bo bengaka na ba concert aoboya ana posa bo pesa ki cachet. Ye to benga te moto mongongo ekauka ba benga po asala nini. Ah! Yo musique yango oyaka kaka soki ekomi heure moko ki cop mwa la oye okomi musicien. So mikolo wana eza tokomi no nataka orchestre nde mobimba balongwe. Donc nde aza atikali nini na poto. Ba mikolo héritier ti bango nde baza baza ba mikolo héritier. Vraiment. Pourquoi pas bakozwa mpe babeta héritier leki na bango azobeta. Donc, par rapport ya hippodrome nini okoloba mpona vie na biso Koffi Olomide par rapport à concert na ye ya hippodrome et na invité d'honneur na ye Ferre Gola. Concert ya hippodrome eloko nga na osengaka ba ambulance ezala ebele. Oh. Ba ambulance ezala hôpital mpe ezala mosika te mpo makambo bazoluka bamema vie ye aza liso na ba force wana te. Ye aza mawelisa. Oh. Ye aza na ye mawelisa. Koffi aza mawelisa. Aza mawelisa. Ba concert ya ba gypsy okendaka te, ba concert ya ba soleil okendaka te. Bo tingama Ferre boloko ya sonzi boye problème nini? Eh. Nalingaka te bato basimba ba vie wana, soki osimbi ba vie wana, do esukisaka nga motema. Mwa mwasi aza na problème no ya big gilet, soki otali atonda lokola kunki. Eh. Ah. Oyo sa président Kofa Kofa gel gel. Alakisa bino kutu nzoto na ye mwa mwasi ya aza na kunki na eloko. Mama ye. Eh, président Kofa ekufa moto abongo alanda nini? Olobaki oloba ngo te bozo. L'initiateur c'était yo Nzinga akanga masolo. La chaîne par excellence. Oh, Eye, nini eye? Gemidor. Oh. Bana Angola, Gemidor TV. Eza na ba émission ya makasi, ba théâtre ya makasi. Lelo, lelo, libeba e, lelo, lelo, libeba e. Balobi biloko ya bien, ba gag ya bien, ba film ya bien, ba information ya bien eza awa. Bo s'abonner, bo s'abonner. Talaka nga naza wana. Bokomona nga nde bolingaka nga, partout bolandaka nga bokomona nga na Gemidor TV. Kende liboso. Avancez. Olingi otala nini? Olingi otala ba kaki, olingi otala ba théâtre, olingi otala ba émission, kotala pasi mosusu te. Place Djino Lanzali, soso pe Mobutu azali. Bato tout bolingaka nga, na oyo pe bolingaka nga te, bo s'abonner, bozala déçu te. Nyonso tout tozosala awa eza super canon, eza super barbara, eza kosalama kitoko makasi bandeko na ngai. Papa de yo Nzinga, ozosala mosala na yo kitoko. Nde ezali chaîne na biso, chaîne na bino, chaîne na bato banso. Bo s'abonner massivement parce que bokotala biloko ya kitoko, ba gag ya kitoko, ba film ya kitoko, ba série ya kitoko, ba feuilleton ya kitoko, ba émission ya kitoko, nyonso ya kitoko. Ouais, balobi moto akima te, moto ajape te. Biso nyonso mosapi nzela moko, bo s'abonner, to s'abonner, ba s'abonner. Bobosana te, abonnez-vous massivement. Abonnez-vous massivement. Bo s'abonner, bokozwa ba émission ya kafu, bokozwa ba gag ya kafu, bokozwa vraiment makambo. Bo s'abonner, bo s'abonner vraiment massivement, bo rater te. Est-ce que si nakosa bino? Nano te. Est-ce que si nakosa bino? Nano te. Bowumela. Ba théâtre, ba gag. N'importe un temps. Bobosana te, abonnez-vous massivement. Abonnez-vous massivement. On a lu massivement. Na s'abonner, tout ça na biso nyonso tout. Pour tout ça là, décide. Nga na ke s'abonner, yo sosi là. Nini? Po bandola na nzala te, bandolia ke ya mal ke ya dégâts. Bo s'abonner parce que nga pe na s'abonner. Donc yo soza distrait de gauche à droite, tala ba star na bino tout. Bolinga a. Tala nga wapi? Te. Pasi nazalaka wana nga na bango tosololaka te. Soki olingi otala, otali nga awa. Nga na ke kosavone. Nga na ke. Tokutani wana à suivre po bokomona Nene Botayi toujours. Gemidor. Nyonso tu kitoko eza na Gemidor TV. Bokende mosika te. Abonnez-vous massivement. Toza wana. Let's go. L'unicité. 17 heures c'était yo nzinga. Salut chers fidèles internautes, mbote bandeko balandi, ba apesa confiance par la Rose Mousse, carte pilar le bulldozer de la presse. Toujours dans émission na bino oyo tobengi na kombo ya Le Zavre. Merci na abonner na biso nyonso ya Gemidor. Continuez d'abonner vous massivement sur notre chaîne Gemidor TV. Eza wana pona ko communiquer bino pona ko pesa bino ba news pe masolo ya kitoko. En tout cas mingi mingi ba mbote na ngai ekei bongo epa ya mon boss Deo Nzinga. On dirait que Suisse babi papa moko bien, papa moko asolaka bien na bana, et boss moko aboya na ye nyongo. Donc ba mbote ebele bisika bozali, sans oublier encore mama Bita Nzinga, maman de maman. Merci maman, nayebi ke ba cadeau na ngai ekomaki déjà et ça la nga vraiment bien. Et merci maman, bienvenue d'Acosta et maman Mami Tona na kati ya Suisse. Bateau vraiment soutenaka émission ya les œuvres. Donc merci à bande connu surtout au baza chez na biso et pourquoi pas Diele Machara Nzambe. Mon boss, le boss de boss, boss moko bien. Asolaka kitoko pe asolaka pembe. Dieu les macharon Nzambe, sans oublier Frida Mbalako, c'est Frida Mbalako. Donc maman des enfants cheveux bouclés, maman de français. Donc et Kenarande Bongo, merci d'avoir connu surtout et merci encore à Dieu tout puissant comme d'habitude. Mouton donc ça tout souffle de vie, on n'a pas de choix. Nicole Ndala Bambote na yo. Mesdames et messieurs, lelo carte plat, elle est sous ma solo comme d'habitude. Na émission na biso ya les œuvres, chaque fois na lobaka na bino, soki jusque là nano oleki na plateau ya carte pilar te, to pe na plateau ya les œuvres te, c'est que oza na ba œuvre te, ato ya mara bato bazala na ba œuvre. Donc somoni pela ko yé na kati ya plateau oyo, c'est que oza na ba œuvre na yo, to kolobela ba œuvre na yo. Ndenge moko lelo na ya meli bino moko ya ba vie na biso, ba yaya libota, babi moto moko bien te, autrement dit moto moko bien te. Adosha sénateur, babi moto moko bien te. Salut et bienvenue sur notre émission. Salut la Rose Caterpillar, la bulldozer de la presse donc. Petite sœur, donc Mikolo makambo na moni, hein. C'est ça makambo fort. Ah, viezo qui n'era bon par rapport à par rapport. Bonne ba santé. Ouais, ba santé na ndenge pena moro te pepele vraiment donc yo Mais mozo sentir. Bien habillé, viezo Merci. tika te. Mais to tika ndenge na za na équipe nationale donc côté bato nyonso balingaka bazala, bazalaka na Wenge Musica Maison Mère. Vraiment. Donc, qu'est-ce que ezokenda ba mise poto bazozonga, ezobeta basala minene. Donc, qu'est-ce que ezosala makambo ya danger? Donc, sikotala sikoyo, nga naza sikoyo représentant na bango, nazala sikoyo bongo bongo kitoko. Eh! Adosha sénateur, boni na so-, ba-, na ndako kimi ezali? Non, kimia, kimia, Ba kimia ezali. activité, nyonso. Ba activité kitoko, donc, nautaki mpe soyo. Na minute oyo nayaki kozonga déjà, donc, nazotambola tambola kaka po tozoluka tosabanda déjà promotion na biso kala te po tozobeta Adidas Arena. Donc, il faut moi koyeba ko bouger, bouger. Nous sommes na po kala te tokozala. Po biso tour pe na ndulu erataki tozalaki te, mais ndulu ya tour, tour, Bon, okende bino nyonso. Tozozala wana vraiment. Donc, bientôt quand on a joué déjà ti na tour la Belgique, tobeta ya ya tobeta ndulu mo eza ya Belgique, hein, mais eza ya contre orchestre, wana eza na mo festival. Ah ouais, d'accord, contre Donc, orchestre. biso ce que tokozala pe wana. Boza na Belgique. Accompagner na Belgique, to accompagner pas Adidas Arena en octobre. Ah, c'est que na, na, c'est que plus de poulet dans la raison, mais quitter le kin. Mais oui, plus de poulet en cas. Donc, tant à ça, on a donc, il y a déjà que tokozala biso to. Bon, il y a mieux déjà pour maison mère, Maramaou, il y a Wenge 12. Bon. 12 wana donc toyebi te. Bongo, Biloko plus wana moko bobangi moke ezali mopanzi wana, Bon, par plus rapport wa- à par plus rapport. wana eza parler na ye, hein. Vraiment. Soki ba 12 yango tokokipe so bato bakobeta te wana ekomi faute. Vraiment. 12 ya na bato nango ezwaka, donc aza soldat abundela mpe orchestre trop. Vraiment. Donc ye aza kota na ta ba 12 te. Ye moko azosala ba préparation na ye, alingi asala bato surprise. Ok. Ntango bareprésente eza mpe na une part ya bien. C'est ça. Yango wana vraiment. Mais eza na ta na ye kala te, boyo akaka ke jour boye. Bazosala bino surprise, po surprise wana podium yango na boye dépoulé. Vraiment, c'est très important. Je te salue là où Ozali, cuisse de poulet, Bambo Tebele, vraiment de la part de ta sœur, la Rose Carte Pilar, le bulldozer de la presse. Toujours, si que tu meka kosola mo mokie, adosha sénateur, meka koyebisa biso. Eloko nini esalaka yo, to pe sentiment nini esalaka yo, omibwaka na Wenge Maison Mère. Ezaka pona quartier moko, to pona nini vraiment? Non, le problème ezali, nga ntango na banda okokola, nga vraiment nabotama na Lemba, mais nakoli trop na Kasavubu. Ok. Ntango nakolaka lopango tobanda kofuta ezalaka na vie moko boye, tonton Giscard. Donc alingaka Wenge fort. C'est rien na ba Wenge bandi makambo nango na ba 88 wana. Ntango bayosala premier album, bazali so babeta Wenge, donc ye moto andolakisa yango ba danse. Vraiment. Babinaka yango boye, ye andokenda da ba rep ba série wana. Ok. Biso série wana tozokola na osika. Parce que tozalaka na orchestre na biso lokole ensuite ya papa Kwata. Gilles Kwata anomelaka la pipe. Azalaka mpe makasa banda komenace ba orchestre fort. Eh, donc tokenda mpe ba concert mpe nomwa toke concert aobeta na Wenge na studio Mama Ngebi. Ngwala nga mwana moke bamemi nga. Momona obini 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 Gilles Kwata bini orchestre na bino na quartier momona kaka boye. Wenge mati donc obosani koyaki na Gilles Kwata okoti gwa Wenge na mwasi ouais donc ozo comprendre que parce que toyei kokoma na bandaki kolinga trop le roi de la forêt na ndenge nabinaka na ndenge makambo na ye azalaka nango donc naye okoma mpe fani na ye tinde mpe wenge ekokabwana biso tolandi ye tokendaka barépétition banini toyozwa relation susu ya makasi na le roi de la forêt mpo atanga na mama leki na nga atongwala oyo kobwaka donc excuse ka grippe donc nakokoka mpena koloba bien te eh, donc aya na palais kotala ntongo wala donc relation ekokoma déjà wana et puis ti le roi de la forêt akomo ya Luanda tokutani abi nanga mais sénateur ndenge nini mais na ndenge ya Luanda obike moto aza susu taolanda ya makambo yo fozala na wana ande place bozalaki ensemble na defe Fatou Boavida non wana Fatou kutu te wana na Fatou kutu te Fatou nga naye kozwa ye na ntango ke tobandi ba réunion ah. Tobanda kuda ba réunion, ba réunion ngo moko boyaka kosala ndeti ekufaka. Ba réunion osala ndeti ekufi après là toye kotia réunion ntango oyo ozokisa ba réunion totie réunion na na nini oyo na na junior. Ntango tozosala réunion na junior ekomi na ntango moko boye tellement nga nayebani na Fatou ozali so nauti bapeti na nga shusha lumière so naobima wana ye azofanda epa maître Turbo ezali so tobimi biso topesa Fatou mbote biso azoloba ah ndeni makambo ya Jean Pati bobeta makambo ya Jean Pati kaka nga nayebisa ye napesi ye conseil na bino omoni makambo ya Jean Pati nga naza travailleur naza fani te mais ekozala bien nde tosanganaka na baréunion tozalaka na bagroupe kota na réunion banda kosangana na biso so bandi kosangana na biso ndenge okota na bagroupe na ntango okoyebana okozala na facilité yo moko otakaka et puis bato baza na bakosala nini bakotya poids mpo makambo ya Jean Pati etambola na ndenge toyaki kokotisa Fatou na, na réunion pourtant toyokoma na junior toyomonaka no motu déjà membre moko akoti na réunion baza na bar na ye tobiki ah na place ke mo mbongo toyotika awawa seme tomema ngo kuna pa membre mpo ye mpe amonaki azobénéficie na orchestre nde omonaka tokendaka tokomosala réunion pa epa Fatou Boa Vida. Donc Fatou ayaki koya après nanu wana kutu daya tomisi ba 7 jours de la semaine toyobimisa donc baFatou bayaki koya vraiment donc nayeba se na album nini. Ouais. Vraiment, Adrien sénateur, rencontre na yo na Werrason de Makanda ezalaki wapi nani vraiment mpo nini nani asalelaki yo mpo ya kokutana na, na Werrason Makanda eki bokoma mpe lelo Werrason soki avandi avandi aresoleki Adrisa moko azalaka quelque part ezalaki nani oyo mpena apesaki yo mpasi wana malgré nde bando okendaka barépétition nani vraiment apesaki yo mpasi vraiment ya kovanda mpe na Werrason lelo ayeba mpe ke Adrisa moko ayitisaka na vie? Nga ntango toyebana na prise, ntango prise ayaka kobeta, ah, je crois ezalaka ba 2015 so nabosana susu te. Awa abetaka na Zaba. Ah, ba 2014, oui. 2014. Ouais, 2014. Nga nga nazalaka pe te, nga mpe nautaka Kini. Ntango na ye nakutila baprise bazalaki babetela ya ndule parce que faka voyager akende kocontinue na balunda. Nabi ah esi madame nanga nabi eh prise aza afona koma na kuna na hotel. Ntango amoni nga ye bande komiyeba lisusu te. Ntango naye napesi prise mote ndenge nini toandi mpe kosemena comprendre ke prise azo comprendre nga nano te. Ntango nayebisi eke non Adriche amona Antongwala ah agangi. Donc ayambaki yo na nkombo ya ya mama mama leki. Mama leki na yo batanga na ye. Batanga na ye mpenza donc bandofanda mena ba moko soki na banzembo nyonso yaki Antongwala abwakaki na banzembo ebele ebele. Donc ayambi nga na komba mare aleki nde tondi kosola ndenge nini ngai bise we prise nga akoma na nga awa boye na baya solo aya mais tokozalaka ingrat te mpona kotravaille mpena oyo ezala mpena ke ya considération moto atianga poids eza Sankara de Kunta. Tumena esangaka non te ah esebe na prise te Adricha fa travailler ah nde nayebeli Adricha Adricha so asimi makambo koto ekozala bien wana mpena Sankara de Kunta oyo wapena moto atia poids wana. Ale moto mpena babena te yo kaka mofoto otikela charge oye kaka foto otikela Adricha beta no émission moko esala bien nayo beta émission liboso na je crois na beta wana petit na nga Jenny la Lionne soki nazobosana te tobeta na Jenny la Lionne una Naomi Mido nabetaka entre bango mibale nabetaka émission na bango na ndenge mpe président kotala émission abi oh c'est que déjà c'est bon. Donc wana kutu ezalaka nao kutu ya ndambu wana ezalaka président okende première émission mpena epesi impact ezalaka na non du premier. Oyo bango ezalaki après azokende tosala émission mwa mbango mbango moto nyonso alingi azwa interview epa prise parce que kosala pena émission penake na telemi liboso ya micro nde tozaka nga no 1 contre 1 donc ezalaka pena na non du premier. Sikoyo ntango okomaki déjà kotravaille na le roi Makanda Werrason. Eh, papa papa ya bana nyonso tout ntango Sankara apesaki yo mpasi wana kokutana na Werrason to mpe wana otravaille, est ce que okutanaki na ba 12 te te Wenge epele etambolaka na 12, okutanaki na bato to banda otielo mpe bakale par rapport étant que ye moko déjà vie andimaki yo, mais mwa bakale ezalaki te par-ci par là par rapport à mouvement ndenge ekendaka? Omoni mouvement ezalaka le roi de la forêt. Soki yo olingi 12 heures na pembeni na yo te, sala mosala, oconvaincre kolo orchestre. Ngai sikoyo na convaincre kolo orchestre. Sikoyo yo kobeta 12 ndeni tanke kolo orchestre omonaka na osali mosala malamu. Ozo comprendre? Po ye aza na posa bato lokola biso. Atala ye moko ndenge Adriche azotravaille, alobi: "Tala, ngai nasala une année, nasala mosala oyo, mais tosololaka na prési te ya ni eloko, tosololaka te. Donc nakomelaka prési te nini, donc nayebi te soki prési amonaka mosala yango to ndenge nini." Une année mpena plein. Mais jour tozalaka, ngai, vie na biso Wili ndenge na David, prési abeti na soyo, tofanda. Bango bamikendelaka avant. Ngai azala na nga no, naosala makambo na lokola soyo mboka na ngai, bana nakota na ngai. Après, prise afanda na Sara Solo, bafanda na David. Prise kuta alinga bato bakota te. Siko ngai so natia mama na desordre na se na guichet na bino, kopekisanga na kota, bakota makelala makele nini eza na se kuna. Bio chaîne moko tia makelela, Adriche aza aposa wana représentant. Bato tu bazalaki wana kia. Ekati bango. Botika ya mata tona kota mpena, bato bamona mpena le roi de la forêt telemi. Président ndenge nini apesika moto mbinga, ozo comprendre? Ah, donc vie ti abetaka ndenge akara. Akomprenaka. Aza nayebi na ye ke beti na ye nayebi toyamba, tofa ndenge nini tondi kobetele masolo nde tokomaki nde producteur ana komaki konéglige biso. Twana biso topesi bastratégie ndeni tokoyambela presse, mais ye alingi te, lokwa aza na ye moto ya mboka. Dando comprendre jeu te ndenge ezalaki. Tosololi mpe na nde baconcert ebetaki na nde mpe akei, azongi Kini, biso mpe tozongi Lwanda. Donc c'est normal. Parce que na kati ya maison mère, au travail étant que collaborateur, étant que manager to étant que porte-parole? Nga naza nanu représentant, moto azoreprésente Wera na Ngola. Deuxième na ngai eza naza la bouche autorisée de Werrason. Donc naza mutu oyo oyo nabundaka bitumba ya Wera. Ah bon? Soki oye na maison mère, nakokota na nga mpo eza orchestre na biso, mais mingi mingi eza le roi de la forêt. Oh, donc yo bundaka noka makambo kaka etali vita ya Wera? Donc nga nde soki omeki kaka nde kotouche kote le roi de la forêt wana mpena. Na batouche na bango maison mère, mais bakotouche bango maison mère, makambo so na bia awa ezanga makambo kolanda te. Ah bon? Mais soki olobi kaka Wera wana nde soki otouche ka, parce que omonaka sikoyo vie oyo nanga Willi Pesel nef ya mondele Mbape na kati ya Real abenganga le commando breveté. Po bacommando breveté baza basoda oyo bazala na Amérique, babima pampamba te. Donc so omoni commando breveté abimi, donc ayi kosilisa bitumba. Ah, tokebaro. Voilà. C'est que makambo ezali awa. Donc merci encore à mon vieux babi, mon vieux boss de boss na bandengaka binda wana. Donc naotala Simon Luwawa, babi moto ya mbongo asilaka te. Simon Luwawa, bambote ebele bisika mpo ozali, babon séjour na yo na Paris. Nayebi ke kala mingi te tozala déjà ensemble. Simon Luwawa we Adresse sénateur, eka koyebisa biso sikoyo par rapport ndenge olobi na biso ke ozali moko ya yo olobelaka kaka makambo ya oyo etali Werrason, oyo etali Wenge, équipe oyo te. Donc par Non, rapport équipe ngai, mais nakokota ngo nde nakokota ya le roi de la forêt te. Ah, donc yo okota kaka? Donc makambo ya maison mère okota ke na namoni kaka oyo azali na posa monoko esepela aloba. Ah, mais soki nde otouche le roi de la forêt, otouche nga mbala moko wana, alekisela yango mikolo te. Ya maison mère mpe nakobeta mpe kaka na répondre après 2 jours. Mais après soko kaka 12 heures juste na ndobe kata pele oza wapi, donc ti 15 ebetanga mpe kuna. Vraiment merci, Adresse sénateur. Mais Adresse sénateur, avant namoni nga nayebi Adresse sénateur, avant Adresse azalaki mpe moko ya bacollègue na biso étant que journaliste. Subitement kaka boye vie odéposa mandoki, ezaka nini nini esala vraiment odépose mandoki no na ndenge ya bachroniqueuse, ose base kaka na makambo etali makanda Werrason? Natalaki nga déjà nazalaka na image ya moto moko ya musique. Nalingaki te ezalaki kote mosusu omona ye mosusu bafingaka, baza bempoli le mosusu likambo na bango bomonaka nga nayaka bamakambo na bango. Na préféraki na dose nano mpo nga moko na baboule na nga na ndenge nasala projet na nga. Nayebi ke nazalaka na émission moko boye, nakobimisaka yango 25 minutes pour Werrason. Ah bon? To nayebaka eloko na kosala yango soki nakei nanga bapoto. Ok. Donc en Afrique osali. Te na kosala susu te apene natikala na kaka bongo. Oh. Jour nde naoke poto nakesala siko plateau na ngai ezalaka 25 minutes pour Werrason donc eza kaka olobeli ma Werra moke soki mpe batake ezali na beti na nga esili. Vraiment. Soki elingi eyamba le soki oyamba membre moko ya maison mère ou soldat moko ya maison mère ou soldat moko ya maison mère. Vraiment. Donc c'est tout. Est-ce que ça par rapport à ba programme nanu ya Makanda Werrason ba programme eza ndenge nini? Tozoyoka ba ndongo ndongo on dirait boza na préparation ndenge outi koloba awa ya Adidas, Adidas Arena, boza na préparation. Yebisa biso na ba programme vraiment eza ndenge nini na kati ya Wenge Maison Mère? Non, programme eza toujours toza na ba préparation. Toza to minute orchestre eza na Gabon. Orchestre mena Gabon tokende kobeta fête du travail. Donc président ya Gabon a préféré ki Werrason asepelisa ba travailleurs nyonso ya Gabon. Ok. Tobi kaka Gabon bazalaka jour ya makambo ya fête wana donc bato ba fêtaka na façon moko oyo eza mabe makasi na mokili. Vraiment. Esengaki le roi de la forêt nde moto akokoka public ela mpo bato ebele babise be tomona na mokili bakokaka public te. Vraiment. Ayambi public akomi na zoba eloko abetela. Akomi agité. Parce que le roi de la forêt soki aye atali siko marka bato ayambi abi awa ofuna akende na bango boye. Ok. Oyo baza bato akokende na bango boye. Donc on a président Gabon abaki te le roi de la forêt na orchestre mo baye na jet privé bakendaki donc babetaki déjà lobby. Donc na si bakobetela bango sous concert de revoir et puis là orchestre ezongi tozaka toujours na répétition. Pour bientôt, na juin awa tokozala na Belgique, après Belgique na octobre tokozala na Adidas Arena. Ok. Ouais. Merci à toi, sénateur. Étant que moi, quoi, mon lobby, il y a Werrason et Makanda, oui, Papa Noël, Werrason et Makanda. Étant que moi, quoi, mon lobby, na ye, moi, quoi, il y a par, il y a, il y a, il y a bouche na ye, mais quand il y a biso, ba déclaration oyo, et comme trop, il y a Célio, Scram, azole la ba droit na ye. Jusque là, bozo pese ba droit na ye te po na nini. Au lieu que aller la pe ba cri na ye oyo ata na kati ya maison mère, jusque là bo bo libérer à côté. Pourquoi? Parce que bino bozo komisa Est-ce que bozo sepela ndenge azosalaka ne ba biloko wana ndenge Siko azo bino déclarer? bino bozo komisa moto ayebana na ye lisusu te, si akufa na ye. Bozo komisa, bokomisa lokola star, kotangaka tangaka kombo na ye na ba émission. Ah. Hein? Mais comme ça, ngai, mama, yo fallait C'est pas le kotanga. scram. Mais c'est le scram aza youtubeur lokola yo. Ah. Mais oui. Ye azala so na musique te, asalaka makambo na ba émission na ye, asalaka ba émission na ye, bafuti ye mwa 20 euros na ye, aleki asala émission na ye, normal. Ah. Oh. Moto azo déclarer ba droit na ye, mais toza, toza pe, toza pe gentil quand C'est même. gentil kasi Ata ba droit kodusu yango, yango. ba droit yango abeta yango na ndako ya mama na bango kasi. Oh. Ba kasi tina, ba droit yango oyo azosenga, abeta yango na lopango na bango. Non, kasi abeta yango na maison mère, ba temps wana ya abeta, faut alela mbongo, alela Sikoyo, mabanga na ye. lelo soki ndeti, babika Caterpillar alongwe na ye na Gémi d'or, hein? Gémi d'or. Gémi d'or. Eh. Donc faut bapesa ba émission na yo. Oh. Mais bapesa nga ba émission na nga, eza na ba élément na nga oyo na kozwa, oyo Osaleli eza yango ya epai ya nga. bato. Ko- Comprendre, hein? Au moins, nde na Kasi soki na aza yo. mpe na droit Oliette. Aza na droit So, wana neti te. lelo mpe azoloba ke soki ata ndenge azosenga, soki bobengi ye, parce que à tout moment bobengaka na ba concert, aoboya, aza na posa bopesaki cachet. Ye tokobenge te, moto mongongo ekauka babenge mpo asala nini? Ah! Bato kutu baye, babwaki ba cri na ye koleka ye moko. Jamaïque abwaki ba cri na ye, bato babini. Ye kote nyonso babengaka, yoka d'ailleurs azobwaka cri na ye, bato bazosepela. Cri na ye moko akoma kosepela. Ah, baba! Ah, baba! Donc, Ah! mongongo ese ekufa. C'est la tête, ezala gentil ko. Kolia mingi. Omoni basemula na poto so ozolamba yango pressé, eyebela te kausa ya mongongo. Ah bon? Yango moni vi na ye ebebi na poto. Tala nde moto edéformé tengami. Ah. Mpona fufu. So moto akomi déjà appétissant bongo na fufu, donc na Thomson. Donc eza difficile po ayeba lisusu musique. Ah! Donc nde eza na lelo bokobenga ye botia ata oyo orchestre ya kala Michael Jackson bopesa ye micro bato bakosepela te. Ah! Voice ezika, ye vi na ye se ebeba. Ekoma fa azela babengi bapesi ye mwa 20 euros na ye aleki alobi babilobela na ba chaîne. Bozokomisa ye star, ekomi oleka kaka boye. Sele yo alobaki, sele yo aloba, aza nani? Ah, donc c'est sénateur, zala je Il est te qui? laisse le yoko. Aza nani? Mais, eh, ta, ta, Batterie na ye, oyo ye azokumisa bazobwaka na maison mère ezosala succès. Pourquoi pas ye moko azobwaka yango, ta tiaka ata mabaya, abetaka ata ba concert bato basepela nango. Eza bino nde bolingi kolibere biloko na ye te. Takopesa yango ndenge nini? Yango natuni yo kaka question. Ah, yo oza lelo awa. Soki olongwa kosenga ba émission. Te bopesa nga émission na ngai nayambaka sénateur, bopesa nga émission eza ya ngai. Kasi osala yango na nini na bato, na chaîne na bato? Te, nga na osala, na osala, biso, ya, yango eza ndenge mosusu. Na époque wana azalaki paye te. Azalaki paye te, Azalaki paye kofuta te. bango te. Azalaki paye te. Ntango azo réclamer mpo azalaki Ntango paye bazwa yo te. deya bamemi yo na poto, bakabeli yo mituka. Po poto alobi oyo bango bazalaka ezalaka poto ya lelo te. Poto ya lelo mpo baya ministère ya beti concert ya monene bapesi ya te elamba te. Mais poto bango bamemaka bango pa wera okei, bakabeli yo car, bakabeli yo bilamba, bakabeli yo makambo ya danger. Bamemi yo poto ofele. Yoka neti bawera na fo obetela bango maboko te. Sele oyo toyebaka ye moto banda koanime na bibembe na banda longo atikali Ah! lelo oyo wana, hey, hey, azobina. Ah! Ozo comprendre? Lelo Wera azwa ye afaçonne ye abimisa ye na miso ya bato. Wera combien de fois baye bakanga Wera na poto mpo amema sele yo bana mindele misusu bazwa ba crise bato misusu oh. Mais bazokoka elongi na ye te mais moto akoti na nzela nini bato mosusu bakanisi clandestin bakanisi makambo ebele. Wera bi te aza musicien na nga bozela akozwa ntango bakosala ye makambo to akoma bende omonaki traitement na ye elia Wera mbongo ebele. Oh. Oh. Yango eza moko ba raison. Azalaka azalaka mvoire même na difficulté osomba big gilet. Ah? Donc soki abini oyo abandi koanime kaka bosuki so alatika braka sa tomboli boye okanisi meshe abuja. Ah, sénateur. Moto anyokamela yo apesa yo basansi nyonso wana. Lelo komaka so oleki bopesa bakri na nga so oleki so babengi nga na osengaka oza nani Jamaïque aleki ye na kobwaka banda lelo ti lobi. Eh. Tuna tindele roi sabo akoboma ye akobimisa michopo alie michopo. Oh. Sikoyo botangelaka biso bakombo boluka bakombo mosusu bakotangela biso bakombo mosusu botangela biso na lokola ezozongisa biso na malédiction. Ah, ah. Lelo selo yakomi malédiction donc selo bacourage ka bisika ozali donc j'espère que baréponse nozwi. Mais omona yango awa Fabricas abetaka awa Casino de Paris abenga ye apesa ye chance akota na babiloko ya mapapu ndie ndie moto azolota angelu voi ezalaka susu te akauka vanda biloko ya moto amela likuti koleka na modero sikoyo oyebisa ngai asala bavi na ye aleka na bayoutube alobaloba ndenge amesana koloba cri nini azoluka ata bapesa cri na ye moko akobwaka yango te atika bato bayebi kobwaka babwakela ye mais kaka jour mosusu pesa ye ata cri moko abwaka yango soki ye moko akoka C'est le mega dans cri wana. Aza courageux omona ye wana ye pasimbakisa courage lokola Lacoste. Ya solo. Ah donc eza moko ba raison oyo bino boboyi ko soutenir Lacoste na concert. Parce que botiaka bato ebele poids so moto azobeta botie ye poids. Mais mpo na nini Lacoste Didier Lacoste bokoki ko soutenir ye ata moke te ata kotia ye poids. Lacoste abeta abeta concert na bakiti. Bo gentil te. Eza likambo ya courage, euh, kisa courage basimbi bango nyonso. Oh. Eh, donc moto so azosimba kisa courage, moto asimbaka kisi okoma ata na lar to moto asimbi kisa succès. So okoki bakisi yana te, fanda na audio ozoki esimba kisa courage, oyo ezobangisa yo likambo te. Tata likambo oyebi keke boma nga ondimi na yo, mpo nini kisa courage? Non. Omoni ntango osoutenir baninga mosusu. Surtout likambo so boyoka likambo wana eza ya héritier Watanabe. Mpo akokoka likambo alingi asala. Oh. Soki eza héritier tokotya poids mpo akokoka likambo alingi asala. Oh. Mais yo okokoka likambo olingi osala te mpo osibi kisa courage. Donc kisa courage nde moto biso sala, sala nga courage nazali. Mais kasi soni directement na réalité soni ezongaka pa na maison mère. Te ezonga pa na biso te. Mais la kosi la kosi aza ezozonga na ndako ndeti ye pene ezonga pa Adolphe. Ah. Ye ezonga pa Adolphe. Sénateur zala gentil na Lacoste. Mais ezala pe sengo soki lelo bo soutenir eh, Didi Lacoste par rapport à ba makambo ndenge wana eza moko ya fierté na bino. Azwa musique na ye na série biso to soutenaka moto azo comprendre que eloko nazo sala. Eza te Caterpillar ayaka kaka émission soki neti ayoki mposa akwanga ye émission te. Oyebi ke boulot na nga lelo partout na kozala mosala na nga na kosala yango. Mais ce que yo musique yango oyaka kaka soki ekomi heure moko oki mwa lar oye okomi musicien. So mikolo wana eza te okomi no nataka orchestre nde mobimba balongwe. Donc aza atikali nini na poto. Oh. Atikali na poto omofani na poto. Donc oya kosala nde orchestre nyonso bato balongwe. Bato nyonso balongwe ti. Tobakelongwe na poto. Balongoli na bango na Kinshasa. Basaleli effort bapesi ye mwa de visa amema na place azwa ata bana banyokomi na ye 30 ans azwi su bangulu mibale amemi. Bana babi mais seke awa eloko eza te tokokufa. Didier Lacoste en tout cas ba courage. Wana masala ngai asima na kisa courage. Tie moi azotala bika atusha arrive seke nasimba kisa courage. Yo mona kisa pota simba yango. Nasimba ya courage donc ebangisa moto makambo te do oyebi ke eloko ezobomaka mondimi. Donc nzunzu akobutukila. Voilà. Ah, Didier Lacoste donc Caterpillar azokende kosimba ba problème oyo ba problème makambo. Sala effort. Omele oyoki nde babia bosimbakisa courage yo na sele babeta nde musique bazwa musique na considération oza musicien sele oyo alingi korate likambo te babengani ye kuna na concert bata solidarité yo mozomona ya concert wana baponani bango na bango mais oloko omoni kaka oketie pa bato bokotisaka na fiche otindi kaka foto batie elongi no mais kuna bayebi yo te akomi kaka na porte ba maître babwaka oyo babwaka ye libanda na yoka mpasi okofana na yo te omoni mpena mwana moke ya brigade batikeli abwaka mais yo batie yo te. Etake bino bato bozalaki mpe na sele oyo depuis kala depuis se parce que sele oyo abimeli na wenge maison mais papa wana oyo azoboya wana aza papa na ye biologique ou bien aza papa na ye. So otala intervention rapide. Elongi selo azali nango ya papa wana. Olobi. Na minute oyo nde change mpo alie mwa mingi moto ekoma monene. Elonga papa wana papa na ye wana te. Ya solo. Oh, mama. Oboya papa na yo ate papa scram. Bokomona ezalaka nani? C'est le scram. Sikoyo. Te bakomi mpe kosangana te. Ah! Kilombo kakese bana bweze vile tele elonga selo papa wana mobimba. Elongi na biologique awangana. Oh makambo toomona epa Sara Tola aboyi mwana koto selo scram aboyi papa. Sara Tola koyeba neti wana mwana ye mais akimaka na misi mwana akoma pede. Mais oyebi ke mwana ye quand même. Mais mwana ye. Oyoki ta bika apesaki papa azali na posa po mwana akomi makambo mabe atikeli nde papa bokolo ye awangani te. Mais ye moko abimaki bimaki alobaki ke mwana na ye te aboyi aboyi. Kasi eza na temps miso oboyi na kanda mais oya kondima na suka. Misiko nete selo ye ti suka azoloba te. Mais papa Scram elongi ne biologique wana pena kilumbuka kesi. Ah, c'est le Scram donc récupérer papa na yo sunga ye parce que ata papa na yo biologique. Papa kota na posa sunga te. Abazaka na posa ava kufa. Amona te elongi na ye. Oh. Oh. Ye pena ndo ya papa na bango elongi wana pena sota yo luka clip nyonso intervention omona pena to ya mwana Brazzaville. Na wana ndenge ando bina. Elongo mba pena sera ba misa elonga papa. Oh. Surtout na nzembo ya japonais. Donc ndenge ako munene boye nde elongi ya papa. Revese po nini moi trop semoule eleki mwa trop quoi. Ah, ok. Yango ese ndeti bongisa elonga papa po papa sama motu oyo abandelaka ya moke wana ya kokodioko mais ye soko motu ekomi monene ba vitamine na fufu. Aïe, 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 c'est le scram, la côte, Didier Lacoste. Ba courage, na malgré qui se bosimba ya ba courage wana, na part na nga pe na bakiseli bino sous ba courage, bolela te nyonso eza makambo. Donc ba binde, bo, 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 ba sa so nini? Po ba, ba améliorer. Ba lu, ba, ba considérer musala na bango. Ah, ba considérer musala na Ba bango. considérer musala na Ba bango. pesa yango valeur. Baza na ba jeune. Tala a jouer abeta musique, tala a jouer otondisa ba ba salle wana ya minene. Ok. Bango bana bana miketi. Ok. Ba mikolo héritier, ti bango baza baza ba mikolo héritier. Vraiment. Pourquoi pas ba kozwa pe ba beta héritier leki na bango azobeta. Vraiment. Ouais. En tout cas, Adricha sénateur, nous venons encore na mituna parce que eza ba moko makambo ezo ningisaka kaka mboka to pe ezo ningisaka kaka mokili surtout na internet ezo balusa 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 bato mitu malgré si elekaki nango mwa mikolo mais par rapport à ba concert na bino elo nini ezo salama à tout moment so botie botie concert bobeti faire gola faire gola zoyaka te bo directement bomona bozo zalaka kaka na héritier Watanabe faire azobeta bino ka ba 12 ou bien eza nini vraiment mais kaka koyebisa biso par rapport ya absence ya faire gola na kati ya ba concert surtout ba elongi nde ezozalaka na ba fiche mais azozalaka te absence na ye eza di ya quoi mais tomona na ngambu kuna invité d'honneur na ngambu ya Koffi Olomide Quadra aza invité d'honneur na concert ya hippodrome elongi nini ezosala que faire gola mopanzi na bino aya te. Non, biso na tobengisa faire na makambo na biso te. Jour tobengisa ye bomona ye. Non, na concert oyo bouta kobeta, tobeta na Paris awa. Biso tout toyebaki ke Non, faire gola. selon ba murmure ya bato. Oyo ezalaki selon ba murmure ya bato. Mais biso tobengisa faire te. Jour tobengisa faire boyoka, biso tobombaka te. Tant tobaki tobengisa Bill Clinton, bomona Bill Clinton. Tant tobaki tobengisa Jan, bomona ka Jan. Jour tobengisa faire gola na concert na biso boyoka ba tobiki concert oyo invité na biso spécial, c'est faire gola. Et Ah ça bon? normal. Ozo comprendre. Bato misusu, biso topesaka nini te, bato misusu, babi mwana ya moto kobelisa ye biberon ya kilo, mais baka suka suka kolukaka père na ye. Yoka neti ba hippodrome wana po ebetama. Batie kombo ya Ferre liboso po ye moko aza su na bato te. Oh. Ezosenga ntango bato bayokaka Ferre akozala bato balanda ye. Olingo bake Koffi Olomide aza su na bato te. Te bino bozotinda vie na mabe, vie esa akoli na ye. Mais vie outi obeta pe na Luanda te. Omoni makambo elekaki, vie kutu même démarche akoki kotambola te. Ozo comprendre? Bato baye kobina concert ya vie ntango bato bangole balangwe. Ah. Bangole bayebi kaka, concert eza ya dix-neuf heures. Babandi komela ba caperino, bameli ba masanga na bango makasi. Bataka ba vie akoti 0 heure. Donc, ti vie akoti, aoloba na micro, mais moto azobina, aokanza nde moto azoyemba, mais moto azoloba nanu. Oh. Encore soki balingaka ba loi, balingaka ba kibwisa mpe ba nzembo nango basepela nango wana. Ok. Bayaka sha, ah, quoi, là, ba moto azobina pene na kwiti. Oh. Moto azobina na kwiti. Donc, moto moto comprendre que bato nazobetela baza na kwiti, akitaki na ye, abe, aomelaki na ye te. Ah, est-ce que par rapport à grandeur à vie, salle wana pene concordaki na ye? Eko concordé te po ezalaki likambo ya kotindika. Ah Ba bon? comprendre ya koto oyo échoué. Koto oyo ebombata kota ba shungu po esala bien. Oh, Ntango esala bakomi ba shungu? Ah, kuna eza makambo ya shungu te. Oh. Eh, kuna ezali makambo ya shungu, babi batiaki kaka poids, babengibengi mwa bato boya wana bofanda, mais malgré tout etondaki nango te. Ah. Eh, mona kanda wana esalaki vie aye abeti kaka nzembo moko na générique. Oh. Babi pare mpe na podium wana baboss bamataki te. Bamata ndenge nini? Babi aboyaki ti, vie aboyaki na ye, abeyi ye moko boss apesa mama simbongo kaka Paulo dos Santos le guerrier kaka nde amataki na podium. Eh, sikoyo soki bango babi baboss bamata te, bo Paulo dos Santos spectacle asalaki kuna ezalaki nini? Bo Paulo dos Santos guerrier moto amataki na plus de 2 lias ya ba 10 000 10 000 boye. Faka boya ye aza patron te. Mais trop de comptes à rendre na bato, azomonaka moto mosusu akomata wana abeti ye mpe boliti. Ya aza ba problème na bato surtout na bangola awa. So par rapport ya hippodrome, nini okoloba mpona vie na biso Koffi Olomide par rapport à concert na ye ya hippodrome et na invité d'honneur na ye Ferre Gola? Concert ya hippodrome, eloko nga na osengaka baambulance ezala ebele. Oh. Baambulance ezala, hôpital mpe ezala mosika te, mpo makambo bazoluka bamema vie ye aza liso na baforce wana te. Oh. Akokwea mpe na podium. Ah. Tala mpe asona papa Wemba, amoni soki ayokaki docteur abele mosusu kokende kobeta nduli wana te. Nde ayokaki ye, me makambo ole mosusu ezalaki te. Donc lelo ye mpo komi docteur oyebisa vie déjà ke azala kebakeba na Vie so ata meme kotambola na ye ndenge azotambolaka, vie azala makambo lokola bayanketi mo meme so moto azotambola, azotambola so bien te. So bahippodrome wana bato bakozala ebele, fo bato bazala mwana sécurité azala mwa pembeni pembeni. Oh. Mwa ambulance po mwa de ah, vie azomela mai bakoti ye mwa barenforce fun fun fu azongi lisusu. Ah bon? Mais oui, bopekisa ye yango yo bosolaka na ye bien caterpillar améliore. En tout cas, bacourage kaka, bamakasi ebele epai ya vie Quadra, toyebi ke ekosimba. Donc mais oza sûr ke etonda nango? Ah? Toyebi ke etonda. Ya nango festival etonda. Na oh, etonda na compte ya festival. Ya nango Na festival, compte na ye festival moko te. ezala nango fele. Boyo mundu ya koto baotiaka o place ya billet boye esili. Biso na internet yango baolakisa te. Ados sénateur, par rapport ya concert oyo eza ya Ferre Gola le 7 juin. Est-ce que Maison Mère mpe aza moko ya baconvidade kuna ou bien ndenge nini? Non, wana aza mwana, tokoya kotala, tokoya na biso ndule, tokoya kosoutenir ye, tokoya na concert, tokosepela ensemble. Mais ya invitation, toza na invitation te. Ah, Mais tokoya na ba-invité biso bino te. ndula. Ah, invité biso te. Mais vieux Quadra ozala epare. Ye aza mawelisa. Oh. Ye aza na ye mawelisa. Koffi aza mawelisa. Mais aza mawelisa. Baconcert ya bagypsie okendaka te, baconcert ya basoleil okendaka te. Botingama Ferre boloko ya sonzi boye, problème nini? Ah, mawelisa. Aïe, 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 aïe. Merci à docteur Mike Maindu, na kati ya Kabinda, et motema ya Karine Makiese Maindu, bana Kabinda, nyonso tout vraiment ya bino yango de la part de la Rose Caterpillar, les bidoseurs de la presse. Toujours toujours comme à l'émission na biso. Ouais, est-ce que que kala mingi te ba kala kala te awa ba le 2 août awa arrivé à Fally Ipupa na kati ya Angola, bozo soutenir quand même. Nayoki yango te. Olobi? Nayoki yango te. Pardon? Nayoki te. Nga na komi kaka lobi ya nazali na soyo te. Soyo na Kabina Luanda eza na différence te. Batango- Ba publicité ezolobama par-ci, par-là. Distance eza 300 et quelques kilomètres. Nayoka te. Ata lisolo. Nayoka te. Kasi nga na informe. Ah, ah, bonne chance. En tout cas, abrite sénateur. Tika osala boye. Nasali nini? Ah, sénateur. Nabeta fanfare. Sénateur. Tolata polo na sa marche de santé. Kuna baopesa ya bino poids, bino mpe bopesa ya ye poids ti. Kuna bapesa nani? Bazopesa Ferre poids kuna mopanzi wana ti. Bino mpe kote bopesa poids ti. Oh. Bon, biso toza bango, biso toza tata wana te. Yesu asala makambo ya kowelisa biso te. Oh. Biso toya kowelisa pa nani? Ah bon? Eh, biso osala makambo ya biso moko. Oh. Babeta nde. Babeta nde toyo. Eh, babeta nde. Babeta nde, batondisa nde quoi. Donc c'est ça. Vraiment. Adresse sénateur. Par rapport à ba murmure oyo ezoleka na ba réseaux sociaux, na kosenga vraiment avant que to kota na etuluku ya likambo yango, tosenga nao na régie, régie abala biso na image moko eza wana, totala nga na yo maloba ya Manuela Kitoko. Tomeka na kosuivre yango, to comprendre eloko nini alobi na makambo nini alobi na kati, débat nini eza na kati, après tozonga na plateau. Nga na Régie. boyaka na nga te. Batia totala. Vraiment, régie. Kizengi, golf Kizengi, voilà, golf Kizengi. Ouais. Restaurant bandoki, bandeko nanga bokenda na restaurant na te. Golf na bomelo moto te. Golf Kizola na kobomelo moto te papa toyeba 2009 c'est normal ozwa likangu lokola Jael show po Jael babomeli yo moto ale lelo na tongo azoyebisa Botamba o oh, Botamba yo yo moto oyebaki kanga oyebaki cope na ngai na Jael ndenge nini oki obetela yango pechu wana Manuela obeteli pechu Manuela na makambo na ngai na Jael afingi Botamba niaa mama na ye Golf Kizola niara mama no moko yo olingi bayebisa nga matière te po ani toa na kati ya rando niara mama no moko golf Sidonie ya mobali hmm? obota bana Sidonie mwasi Sidonie yo moko mobali Sidonie na restaurant na yo na restaurant golf alesaka bato ma Sidonie Wow! De retour. Nini oloba pona Manuela kitoko na na ba na ba dur oyo alobi pona euh, président Golf Kizola. Omoni Caterpillar nakoyebisa eloko moko. Omoni bato lokola ba président Golf Kizola. Mm -hmm. Baza na balard depuis Kinshasa. Okay. Baza na balard depuis Angola. Okay. Aza na lard depuis tina poto azalaka kaka na lard. Ozo comprendre? Mm -hmm. Président Golf Kizola aza na logo et puis aza na image oyo soki bato balobi bamonaka Golf Kizola. Mm -hmm. Golf Kizola aza mutu ya ko respecter asoutenaka nano orchestre monene lokola Wenge Musica Maison Mère atya bapake na ye na bamakambo mosusu oyo basi mosusu bakofungola mbanga baloba te lelo toyo comprendre eloko moko boye basi mosusu lelo na poto baswaf ekoma bango egi donc mwasi posa ya nzoto eleki alingi koyoka te ke ata mutu moko boye moninga alekaka apesaki moninga mbote lokola posa ya mibali eza bango makasi donc baza na baswaf oyo eza po mutu lokola bato lokola bobenga mutu manuela kitoko mpo na coko mpo na nini ah. Mutu bobengaki Manuela kitoko mpo na nkombo wana kitoko ezalaka ndenge nkombo ya famille to kitoko ya kitoko ya aza nango ah, kitoko mpo azwi temps ya kozwa kofinga président Golf Kizola Manuela kitoko mutu wana wana eza choko ye ozo comprendre mutu aza lokola Thomson bazwi batiango sikoyo baepice baotumba ezozika ah. me nakoyebisa yo Okofanda yo oyebi mama Eugenie Nzengeli mwasi ya president Golf Kizola mama na chérie Nzela somo mère na biso mama Eugenie Nzengeli napesi yo bambote place ozali mère mère Eugenie Nzengeli kaba biloko mosusu esopisa bapresident bango moko aketa mosu akebeta na petit akobeta na nani yo moi president Golf Kizola aza bilingalinga wana aza omoni makambo ya president Golf Kizola wapi eso na tomboli voix oh. oh mais bamanuela wana neti president kolo president Golf akolota mwasi bongo te Mais aloti quand même Joël chaud. Oh, moi ça ça masoko na sonde mutu apelisa moto. Mama eh. Oh. Mais non, akolota ndeti ba ba petit wana ba Joël chaud baza ba petit balinga na bango milieu balinga na bango kotambola. OK. Akozala pene misusu a mikolo bamoni ka ah akomi kokende na ele misusu na restaurant président. Mhm. Lokola bango balingaka te mutu moko azalaka na bango. Okay. Le misusu akoma kote ya batu. Ozo comprendre soki akomi bongo ozo comprendre akomi komona mabe akomi ko résoudre mabe président golf akolota jael par rapport ya quoi jael aza na dessin nini oyo amwasi ekobongisa président golf oh jael aza dessin te aza na eloko nini ah. soki ye moko na manuela wana aza na nini te président golf ezola afandi kaka banda olula manuela to alula jael ake na bango wapi ah. tala basi ya kala boye basi oyo soki alali na mobali apanzi makolo 0 heure akangaka kaka 4 heures basa basoif eleve eh. yo ofandi ofinga président golf kizola président oyo ya biso oyo ya biso badriche ya sénateur esalama ese sida bapesa yango na makila kozanga maloba ya koloba ozoluka ndenge nini ya kokota ya kofinga moto ezosimba te ese omwa daya sida moto akati poto atie na makila batie na nini boye moto ameli azwi sida ezalaka te wana ezalaka eloko eza ya nzambe epesamaka ndenge basengi epesamela yango ozo comprendre mhm. kokanisa ye teke lelo so olobi bongo okimisi baclient na ye to bato bakopusana so président ya président ya pembe na président golf kizola te ozo comprendre basi moko boye donc vie na bino ezotambola donc lokola bokotaka yokanisa bo barando bino boyebi rando bino oh. ntango yango so nsima efungwama lokola baterase eutaka ponga be ezokita ndeti victoire yo ah! ah nzambe tana kofingwa mabe omoni bino bokomoluka sikoyo biso soko tokoma sikoyo toya sikoyo ndenge sikoyo fo toyela mabe ekoti eh. bolukaka kosangisaka te bino boza baepise epola bosangisaka na bato ah? président golf kizola aza marie mare na biso Eugenie Nzengele aza mère moko aza respecté na poto aza lokola bino te basi oyo valeur esila na poto. Eh. Ba ba valeur za su te. Bo pena mutu pena ozino pena nakoma nanga mobali ya Manuela soki mabolo soki banani. Oshale su kombo. Oh. Namoni video epesi yo kanda. Eh. Mais faut pesa nga kanda ekomi impolitesse. Ndeni bokozwa président ko bomatise pe na miniature. Ama via via mati minya minya. Eza impolitesse. Vie moko bo aluka nena problème te président golf alukaka problème te otika okata bebana na mutu boye. Otika yoka te kaswanaki na mutu, botika yoka ye te. Il paraît pe na concert oyo bowenge uti obeta soutenaki bino pe. Mais ouais, aza parmi ya ba confrères ya ba nani ya ba ya ba producteurs. OK. Ozo comprendre? Oui. Tala mutu asala nde makambo ba minene. Yango tomoni lelo ba orchestre ebele lelo ezo vivre elingi kozala na bato lokola boye, balukaka ba buzz, bafingaka bato orchestre na bakola orchestre na bazomonaka bien. OK. Ozo comprendre? Biso toza ba empire moko so tolobi lelo totelemisa. Toya. Bokokufa bato baotindaka bino boya kofingaka bato. Ozo comprendre? OK. Choko ekosa oyo tomona lokola Choko Manuela Kimbondo Manuela yo oza kitoko. Ah. Yo batelemisa ba mère Eugénie Nzengele batelemisi pena mère. Batelemisi yo boni boye ko bino bokomolekana. Esa eh. président kofa kolota bino nyonso na ba Jael wana. Alota bino alota Jael na nini tatouage oyo to mokuse oyo to nini. Nini yango ebangisa président Golf Kizola oyo akoya kolingela bino. Mwasi ya pembe. Ah boni boye nani? Bango. Mwasi ya nini? Ba basi ya pembe ti. Soki otali ambi ndenge elala na ndako wana okokima. Baa na bachoko moko eleve donc okonyuku te boyoki sola jaribu. Osimbi mpena mwasi bolekisi ye bomwa mpena ntango ozotya mpena bomemi na kushi mpena wana mpena ya, ya savon. Eh! Basi oyo mpena tobengaka moliara kabada na, na portugais. Oh. B'imbécile na bino nyama. Oh. No baba liboma do fandi pe boye golf kizola eh, eh, ya mama na yo bino mokanisa boleki biso mafinga makambo tofinga yango kitoko ndeti nga ndiye nazwi yango diplôme oh. mais jour na kobanda kofinga makambo wana meme wera osepela te lokola bino bolinga olasa te bino boye kofinga ya bamama ya bato batata ya bato nga na professionnel na kofinga makambo wana ndiye natangela yango oh. eh, napesa mpena na badetail awa eza mwa poil ezonga boye nga na solo eh. Eh, Pourquoi bino bozo continuer oza pena moto ya bien te nga aza moto ya fo bongo aza moto ya malamu ah nga na moto ya foti ah nga na kodetaye eh, na ndenge aza na elemba nde eza na kati mabuma ngombe elise elongwa nyonso baposo na kodetaye ah eh, mais soki toningaka te tobelaka ah, ata l'orchestre te mais obeti déjà yango wana obeti déjà natika mwa toyage ozo comprendre tozalaka tane bamama paster na orchestre soki totala bato mo bazoluka bameka biso mpo tolingaka kokóma na bapoint ya kobimisa makambo wana te okay. Eh, me nde tokoloba yango kitoko ndeti nga osepela loba yango bien katepela oh. deta ya pendaki eza boye ezongisi boye esali boye suti ndeti ya manuela ya wana soki manuela nani soki nani manuela kitoko oh, manuela kitoko atombola biso na elamba tota libumu ndiye moto ata fani bazoka eh! e mwasi mpo te ofinga mpe golf kizola yo okoka na mere nzeni ndengeli boni boye ko ota bana eh. oyo ya salite oyo oyo coko ekosa bino to nini tolati eloko ya moke na bato babengaka bino mpe nayebaka te na poto basi bazalaka te eh. ozwi bapeti na loko bajosi poutuville eh, otali mwasi oyo bike oyo camarade ya riana oyo toto ya beyonce ale babenga mpe manuela kifiolo yo oza mpena kitoko yo oboni ta bafille oyo fi alekana Ba fille ba donc mibali na bango bazwaka kimia soki azwi pongi. Eh! Whisky kobanda banda tongo na brosse ta bandi whisky abandi internet ta kokufa. Eh, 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 Okeba. eh, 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 Eza merci. mbasuka. Merci. Ena kuna grippe na Niveau koloba bien te. sénateur atomboki en tout cas sénateur. Tala nalinga ba jeune na président Golf Kizola te. Bolibi parce que eh, Ba vieux wana baza ba président Golf Kizola. Eh, ba ba vieux Bertrand Mosolo, ba CG Ige Difumu, ba ya Willy Pesel, eh, ozwi ba vieux Freddy Ngomo, eh, bozwi ba donc ba vieux na biso tout ba, ba sage na biso ba président d'homme na Lille. Ozo comprendre? Baza bato ba soutenaka biso, ba bato basala eh, ba patron lokola ba Ben Mukashi Demboela. Eh. Eh? Nalingaka te bato basimba ba vieux Manuela wana, ba soko osimbi ba vieux wana, donc esukisaka nga motema. Mwa mwasi aza na problème no ya big gilet so otali atonda lokwa Eh! lokwa kunki. Eh! Ah. Oyo sa président kofa kofa gel gel. Alakisa bino kutu nzoto na ye mwa mwasi aza na kunki na eloko. Mama ye. Eh, président kofa ke kufa moto abongo alanda nini? Olobaki oloba ngo te mais ozoloba ngo. Limbisa ngai na kati. Ah. Nasuki ata. Limbisa ngai. En tout cas, boteni biso rigueur te po esenga ekende bongo. Sénateur esi alobaki déjà ke ye makambo etali wenge ayelaka yango mabe. Makambo etali wera etali wenge maison mère ayelaka yango mpena mabe. Donc eza kaka ke bandeko na biso nde vraiment boyeba nini bosala pe place nini bozokende makambo nini bolobaka. Quelles que soient les conditions, je sais pas là, je sais pas quoi dire, mais donc ntango otusi bordure ekendaka kaka na bordure, donc ezwa mpe bordure na yo epesa ye te bino baye botikali parce que to omoni na mwana mobali avandi ayoki na bakanda modèle oyo kobimisa na biloko bakobimisa te seke bakanda eleki po eza na bakanda, eza na bakanda mosusu par rapport à par rapport donc adresse ya sénateur. Par rapport ya ba ba dur oyo euh, toyebi ke Manuel bisika azali alandi vraiment mission mpe azwi yango déjà siko nini okoyebisa parce que eza mpe baerreur mosusu eza babos na biso moko bango mo bato basoutenaka biso bango nde bakotisaka biso na baerreur oyo peut-être soki asalaki relation na jael te to na manuela te balingi bazwa courage wana te ya komatisa ye miniature lelo nini oyebisa sikoyo babos na biso wana bakoma se comporter ndenge nini bongo nanu mwana oyo no jael azopese pembe na golf kizola président golf kizola bozwa ye moke to ndenge nini mais kasi président moto apesaki azopese te wana eza bango baza bato ya koinvente bato ya poto baza lokola bato ya angola bainventelaka bato makambo oh. eh, donc afandi kaka biloko kosala eza te akoseli mutu makambo mais oui eza nango lokuta mais eza mensonge Oh. Eh, eza mensonge preuve eza te faki preuve biso tolingaka eloko osala avec preuve yango na leta ezalaka so bakangi mutu fo bamona preuve se preuve eza te bozoloba mutu bakangi ye alingani président gwafa okende na gl wapi ese gl aza na capacité kolika euh, basi oyo baza pembeni ya président golf oyo kuta amonaka bango te aza kaka mwana normal aye oluka vi na ye azobaluka baluka nde na poto matolo na ye oh, oh. Ok. Merci, nous sommes presque arrivés à la fin de notre émission. Mais quand on peut faire ce programme na yo pepesa mbote, na ba programme na bino pepesa mbote na bato oyo euh, balingaka adresse sénateur. Ouais, donc euh, mbote na bato tout balingaka wenge musica maison mère et puis balingaka Trisha sénateur, botenir nga rigueur te po kanda ese mataki. Euh, donc biso tolingaka bato ba soutenaka biso bato basimba bango te. Donc soki osimbi bango na loyenge po lelo kuna ye na nga bien po jour nakoya nakoya pe naloba makambo ya salite donc namelaka omoni nga ata oyo naomela te naomela nga ti oyo naomela mai namelaka diamba te namelaka su masanga te donc lokanisa ete so nga na ye mpo nde bino bosalaka bana basi fo bakende lukelo diamba kamuna na ba euh, soki bokenda wapi yango bokenda kosombela bino omeli diamba omeli whisky ofungoli internet no bandi kofinga bato te nga na kofingo kitoko me na kofingo sa noisa eloko na koyelo naturel mpo eh, biso tozalaka bongo donc soki bolingi guerre biso toza na temps tozotala baconcert na biso ya makasi toza nango bokenda balider na bino batinda bino bofinga bato ti lelo baza na actualité te donc wana etali biso te donc na profite na profite kopesa bambote na nga na bato nyonso balingaka triche ya sénateur donc euh, namoni bongo le pdg alain bagata bwala babi le pdg alain bagata bwala merci na nyonso ozosala kati na biso balobi agence kitoko bato bazosepela na angola oyo ezosala ba ezosala bakwenda vutuka donc omona mpenza vendredi samedi dimanche biloko ezokoma poto donc boluka na ojaenda biso awa na, na luanda toza na ojaenda bato mpe ya kini baza na baza na adresse na bango bato ya paris baza na adresse na bango bato ya lyon baza na adresse na bango agence la main, euh, la main du ciel donc bambote na batravailleur nyonso basalaka kuna epuis mbote na mosika pi roger mwana mboka moto asimbi lyon kote kuna yebisa toujours le pdg alain bagata voilà le charismatique de lyon adricha sénateur aza toujours na kokoba na mosala donc bambote ya bato nyonso place bazali bo shadrack david mokonzi na kati ya états-unis babi sel africain oyo asolaka na donald trump so donald trump alingi azwa décision ya likambo alukaka nde ye le bo shadrack david mokonzi patron asutenaka bato nyonso bazalaka na kati ya états-unis bambote na bino place bozali eh, nabosani te mpe bongo namoni bongo petite sœur propre ritiana mavitu babi mwana mwasi odepa koma états-unis bafille bakoma kokende kofundafunda ye na leta mpo bota ya nango donc lelo ekoma kopesa panike na ndenge wana abotela biso mwana kitoko grâce eh, l'américaine donc mwana moko abwakama bambote na place ozali namoni bongo eh, abc ngwaila mandela abc ngwaila mandela na kati ya europe wana bazalaka bongo na ddc aigle ya naomi mputu bambote na place ozali nabosani te josi mputuville eh, babi la fille oyo azopesa panike na kati ya mboka wana panique na kati ya Europe atambolaki kaka alobi ndambo na Champs Élysées mindele bazotuna mais c'est qui Serena c'est Beyoncé bazotuna tuna ye quoi donc eh, mama na Rihanna bambote na poso ozali ya Willy pesel nefa mundele peselanga mbote na CG Ige Difumu bambote na bino nyonso place bozali et puis amoni bongo koko maleka prêtre koko maleka prêtre eh, koko maleka prêtre donc azokende kende azozonga zonga eh, esenga trisha balinga balinga te tour nga na kosala yango mpo na yo mwana liboso mama atikela biso eh, agence mobimba ggks kuna okokuta le patron le boss juan kapesa bambote na bato nyonso papa charlie pasta. Euh, mama na biso debo donc bato tu bazalaka kuna bambote na bino et puis namoni bongo fcc mobimba commença par paulo dos santos guerrier, guerrier. Euh, patron moto ya malamu moto akotaka makambo ya bato moto ya problème ate etali ye te akoya mpe akorésoudre yango paulo dos santos guerrier bazalaka bongo na baudri mata de l'union européenne bon, baudri mata de l'union européenne babi moto abimisaka euro na poche ondira asala yango na ndako Hmm, beauté plus largeur bambote na yo pesi nanga mbote na mosika na brésil grand ben willy le gabonais bambote na yo place ozali epuis mpo na kosukisa namoni bongo le boss le petit ebu moto atambolaka na cachet ya visa na poche bambote na yo place ozali donc eh, nachiko la star nachiko la star moto azoyemba lokola ds na kati ya mboka mpo nasukisa kaka nakomi na suka Kitu Travel, le seul agence oyo ememaka bato poto na facilité ememaka bato poto na moins cher. Kitu Travel ya PDG Patrick Kimbondo, bambote ya bato nyonso, sans oublier président Papi Mavinga, trois fois président Adolphe Ntimba na Rodezo ya Pichu Nzembo. Vraiment merci merci mais obosani moto moko asalaki asali mbula lelo hein. Omoni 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 ozo joyeux anniversaire la donna la patrona donatien babi mwasi oyo aleki tous les filles bazalaka na kinshasa na taille eh, donc ye mpena bazwa ye bamema ye mama ye mo bamema ye partout bayeba abotama ndenge nini mais ezaka ndenge na ye la dona donatien epuis nabosani cg secrétaire caroline isabelle ah, dona caroline isabella dona caroline isabella donc babi bunita daki eh, dona de gemidor et puis nabosani te ingénieur na biso don mm. bambote eh. vraiment merci merci à caterpillar biso tokendaka bo soki oboti bambote oyo tokolia ndenge nini adisa sénateur adisa eyaki mpenza na liste donc bocomprendre ekendaka bongo ah kasi te namoni lokola 3 ah 3 vraiment merci à bandeko nyonso tout oyo basoutenaka caterpillar de loin et de près merci à mon pasteur mon père spirituel trésor panda euh, église la louange et église nouvelle alliance bambote na bino nyonso tout et église la louange aussi euh, donc euh, napesi bino nyonso tout bambote napesi su mbote euh, na feza putu baltazar Euh, sans oublier boss pilelo eh babi bato wana vraiment pilelo ah, pilelo asolala nga fort ate asolaka na ye ah, ye so azalaka moto ya batemps ye aza moto soki eza un mois wana oyamba telefone te ah. ata obengi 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 akoyamba te comprendre bato bayebi pilelo malamu Eh, pourquoi pas euh, Sokat Makumbi eh, donc bambote na bino bambote ya bana nouvelle alliance mobimba et bambote na Kabinda euh, boss boss Manel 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 euh, pourquoi pas mon vieux Junior Mandoki mmh. Junior Mandoki, Junior Mandoki toujours de respect mon vieux euh, nalingi bino ya trop continuez d'abonner-vous massivement sur notre chaîne merci na bagemidor nyonso tout bo continue bo abonner bo partager liker bo commentele biso parce que na commentaire nde esalaka biso vraiment lisusu bien toyeba comment tokoki kosala mpe soki oza na mposa toyambela bino motu moko songolo pakala komaka na commentaire bokomona ye akoya na plateau ya jumidor mpe ya deux œuvres merci na ba ma collaborateur surtout il y a Caterpillar merci na le vrai vrai de Caterpillar je vous aime tellement euh, merci aussi na le vrai vrai die de boss dielema eh, dielema shara nzambe babi papa de kimisa ba déclara na kati ya mboka oyo yo apesa bongo ah, moto akomisa ba déclara bato ngunda dielema shara nzambe ba déclara bake boka ba ngunda eh. mabe ekoti na dielema shara nzambe azaka shara ya nzambe shara ya moto te olonga shara ya koko na biso eh, te ye azaka ya nzambe soso alele pa nzambe mamo na poshe na minute bokokima ba héros ya kabara héros Eh, donc Dieu les machara nzambe ba merci ebele bisika pozali euh, merci na bandeko nyonso tout oyo balingaka caterpillar euh, sans oublier ba ingénieur na nga namoni ingénieur euh, mulumba ngina mao patrice mulumba ngina mao euh, ingénieur don bernardo ingénieur euh, euh, rigen rigen ping ping penge rigen penge euh, merci encore et papa guilem mutonga eh, babi ye mpena nde maloba ya mokonzi soki alobi kaka boss ayoki merci à toi euh, merci na ba na biso nyonso tout message eza kaka oza na posa euh, Gemidor eya kocouvrir événement na yo contacte biso Gemidor aza prête mpona nyonso tout oza na posa oloue caméra. oloue bainstrument. Gemidor aza disponible mpona koloue se, tozoloue se bainstrument, tozoloue se bacaméra, tozoloue se nyonso tu oyo bozala nango mposa. Oza na mposa bacouvrir événement na yo, matanga to mpe feti to mpe nini, benga na Gemidor, okozwa secrétaire bosola kitoko. Merci, merci, à la prochaine, bisous. À la prochaine.